Bibi soi-disant avandaka na JB boluka film na lelo. Boluka film lelo na oloba ngo tango Daïla azwi diplôme d'état. Voilà. Bibi ovanda na JB nde olobaka boyeba Bibi ovanda na bato bien. Bozonga boluka film anniversaire wana diplôme de ya diplôme d'état ezalaka na ndako ya Na ndako ya papa papa chéri chéri. na Mont-Fleury. Fally Bibi nde ayemba. kende oluka moi j'étais là. Moi j'étais là. Bibi kende oluka image ana bien. Parmi bato bazalaka basala service tozalaka biso na grande sœur na nga Ah, azalaka na service wana bazalaka voilà. tota ba noir blanc. Ah ouais ouais. ouais. Fally azalaki wana na Nana Ketchup na Fly Nsangu tuna tuna vie Edi Badiata. Baya Nana alata robe noire baya na mobali ne Fally. Na kati oyo te sikoyo na kati oyo te bana JB ba obligea papa chéri balobi non yo oza papa na biso mais biso bana na yo tozalaka ba fanatique ya Fally Ah, bengela na biso bongo. kaka Fally Fally toa besoin aya Fally aza na table numéro 19. Voilà. 20 ans aya na vie pe ya son homme vie Elliot Mondombe. Pardon vie Moni Production na Kakol. Voilà. Ali Mbonda aya pe. Non zoloba makambo ya solo. Moi j'étais là. Oh président Wana Wera nanu- bamba bambongo. Bongo na Voilà. tete ndai. Ah voilà. Wana nanu lu mwamba longwe pa JBT. Oh mulende lu mwamba. Akoma lo papa sa walesa. Ah. Azala na porte wana. Marraine, marraine ya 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 mwana wana ezali Carole. Voilà. Ndeko nani ya Jean-Pierre Bemba. Mama Carole, ah Mama bana Carole. zanga Mobutu. Voilà. So na okosa boluka ba image wana internet eza internet ma boluka image wana. Sikoyo Bibi ayaka ayaka fête wana Azala azala te. azala te na fête Azala wana. te. So nza abete solo ya JB, azala te. Tozalaka ba mama Micheline Mudiayi. Tosala service wana mama Fifi Bichulix. Vas-y va demander. Moi tellement que la maman bayebaki nga naza mutu nayebaki bato tu nazalaki devant, tu vois devant bato bazwaka ba invitation ya bato. Voilà. Nazomona na mosika papa de bombola ye na 500 bouteilles ya champagne si je me trompe pas. Baya wana namona Bibi Kapinga te. Sikoyo na Bozobanga to boloba makambo ya bongo nga namona Fally Ipupa ayaki na madame na ye Nana Ketchup, Voilà. Fly Nsangu na ve na biso Edi Badiata. Vieux Edi Badiata akende oluka basoki nga na nkosi Adolphe aya. Namona même bana Dide Masela baya. Sikoyo Gloire Olangi Oh, boni bokotaka lelo bato lelo boye. tokende epai tozonga epai Oh. papa chéri na Fally bazala na problème te. Sikoyo Te makambo bana ba problème. non Bino bazala na boyebaka problème te parce neti ya que nini. soki Bibi aza ozo koloba bongo c'est un problème. Parce que soki Bibi babengaka attaché de presse. Tu sais pas ngoloba nini. Bon soki C'est Bibi conseiller numéro. Elle a musu Fally batekaka na problème na JB. Bon Fally ayebi te peut-être Fally Si ayebaka mosaka te. yaka na musu abungi. Mosaka porte parole nani? Pourquoi pas Roger Ngando abungaka? Ah, Voilà, c'est ça le problème. Pourquoi Eloko pas na Roger mituna. Ngando abungaka? Bon, namona c'est comme si Roger Ngandu amonaka vie eza molai peut-être mpo namonaka Roger Ngandu mpena na buzoba akotaka yango vraiment. Bibi abeta masolo ya général de Fao. Et ça général de Nacho Fao Rambemba. ana ana studio. Voilà. Asala album abeta na Kenya, asala makambo, napesa ba makambo bana bandal, ayebi bandal te. Sikoyo nga alobi Gloria peut-être Bibi mpe akozala na raison ke non Fally asenga ba leader oyo abima na basi na bango pardon tokoki bando calculer ba leader ni badivorça na basi na bango. Elongo Vie na biso mwana faire, moi ça faire comme tout moi ça. Te ba leader mwasi vie na biso Kofi ye mama Lia baza nanu te. Oh bazala ratile. Vie na biso Wera mama Sideji Mapata Mama formidable, baza nanu baza. c'est que Fally kuna tosha te nani nani lisusu Fabregas Alino baza. Bazali te. Bon namoni ba leader yango liste eza molai émission eyo non émission eyo osila liste eza Ferre pas na mwasi ne. Ferre Ferre azala mpe na mwasi nani mwasi bon ye mpe aza na mwasi ne na ndako nani lisusu natanga vie na biso Adolphe Dominguez mama Gigi Kuyenga. Mama ya Stéphane. Vie na biso waze kwa mwasi na ye ye mpe ifo toluka toyeba est ce que Bibi alobi mpo na vie na biso monstre ou bien. Mais ti lelo toyebaka te papa toyebaka nde peut-être que papa chéri soki Papa Madame chéri te madame toza bamusicien baza nano ebele mpo Bibi Kapinga ti abeti se te alobi Fally fasenga pardon epa ba leader oyo abima na basi na bango tozoyeba te leader nini ayebisi ye. Bazalaki ntango Fally na ba leader ngo basi na bango. Kasi leader oyo ayebisi ye ke non Fally abima na mwasi na ngai fo toluka toyeba po Bibi mpe akozala mpe na raison te peut-être bayebisi ye ke attaque Fally loba boye po courage wana ya koloba bongo Karmapa mpe aza Karmapa mpe fo tofuye soki mwasi ne azalaka kaka obi akima Lacoste mpe il faut tofuye Mama Tekaza. Azali eh? Mama Teka Brigitte Tekaza. Brigitte Tekaza mpe na mama na biso Mami Makemba aza. Sikoyo nani lisusu? Mon vieux Luizo Mbata, pire vieux Jimmy Belaou, prêtre, en tout cas, vieux nanga choisi Matata, boso la botia na se parce que vieux na biso vieux na biso Willy Musheni, aza vieux o asungaka lelo, ba comédien, ba artiste musicien, asungaka bato ebele. En tout cas ba petit nanga, bobongisa musala, bobebisa vraiment boulot. Boulot ezalaka bongo te. Soki boye pembeni ya ndoki, faut comprendre moto to travailler na aza nchok. Ba vrai ndoki ya basi balataka sapato numéro 45. Faut pas comprendre na basini petit na ngai. Ozaka pembeni ya mwa mwasi moko, faut tala nanu. Talaka bato ya bato elinga ezinda ba refoulé zonga nanu kini. Gloire Olangi, tozo continuer na biso, nayebi te toko épingler sur dossier ya nalobaki so nini na introduction awa. Ko Fally Ipupa, par rapport que alonga pas Koffi Olomide, mais il y avait toujours respect vers Koffi Olomide. Voilà, Fally Ipupa alongwa chez Koffi, respect toujours ezalaki chez Koffi wana. Tomoni lelo mpe bazongisi reconnaissance wana ya kipapa na mwana, mais lelo tozomona bana balongwa chez Wera. Toza bahypocrite te. Fally, il y a un moment mpe amanka Koffi te. Mais à un moment, Fally parle pas avec Koffi Olomide. Tomona na matanga ave na biso Babia. Koffi apesani, Fally apesani Koffi mbote te. Tomona yango. Mais il n'a pas manqué Koffi du respect. Moi, je suis très content de voir Fally dire que soki lelo alia McDo mpona Koffi Olomide. Koffi Olomide. Je suis la seule mutu oyo Verambo abenga na telefone, Glo yayaka na ye na palais. Verambo esengo moko, Verambo champagne emelama jour wana. Namona Koffi bongo te, mayele kuta esenga benga cameraman po Verambo mbu ya mayele trop. So mayele ofilme, mayele na filme nanga so yo te, otindika tindika wana, asali yo nini? Nabenga mayele aya, mayele abosana carte, mayele nayesi, mayele ezwa moto ti banda. Verambo esengo, likambo yango esengo oloba na nga te. Nakutana ve Blaise Londole. Bon, Koffi esengo azobina. Wana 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 sikoyo azozela surprise moko boye. Te, déjà eyaki nango. Parce que nga nde nayebi te ke Verambo ana esengo ya nini. Obika après 20 minutes, mayele aya bo, Verambo akota na ndako tout justement, cameraman na ye ko akoti na ndako, amisa carton. J'étais la seule, tu sais, kala ba RTNC. Ah, cardo Fally apesaka, namoni yo nde moto présentaka biso yango. Présenta yango, Koffi abenga kaka nga moko kutu. Image oyo alekisa na RTNC, asengango nga po alekisa. Verambo tofungola boye, moto asimba yango chikito. Ayese tombolongo nanu boye, kilisa yango nanu boye, sala bo afungola bokete ya Gucci abi Gloria. Depuis nasala Quartier Latin, mbala liboso na recevoir cadeau nga kuna baye nga bula so disque d'or soki nini, ketch ya Gucci, namona prix nango nga namona. Je pouvais pas parler à la tête mpo bakenda kotela mosusu ko Fally Ipupa. Gucci a signé. Ezalaki ketch ya Gucci na surveille. Na complet surveille. Nga namona yango kendi, nga mo mutu na filme yango, boluka na bainternet, bato nyonso batia yango, bayiba yango mpa na nga. Bato tu batia. Non, nayebi image wana ke yo nde mutu pene oprésente biso yango. Vera mbala na esengo mo olobi nake supa na bina nga na okobeta concert ngo buleka ketch vraiment na shot fana beta parce que fallait oya concert yango ko. Tu peux imaginer Verambo niveau CP là, ketch ante ça ate valeur par exemple 10 000 $. C'est Verambo azangi 10 000 $ somba ketch. Non, azangi yango te. Mutu mo aloba waze kolobaki babokola ya papa te, basunga nde papa. Fally a raisonné que eh, mpona koma lo du cap de acer na vanda na ba arkeli, fana bima na maternité ya Quartier Latin. Mpona bino maquartier maternité, mabimi na maternité, excusez-moi pour le temps, basuper mavera mozalaki te ma bien eboti Fally bien. Yango Fally pa bi maternité bien lelo koma Fally Ipupa. Mais plus ou moins Fally kaka nde aza reconnaissant peut-être. Kasi eloko wana vera maloba même dimanche na misa Papi Mboma. Abi Papi na vanda vraiment cadeau mo boye ingo banini ke mokonzi ya mboka aza mokonzi ya mboka na mbongo bayelaki toujours ntaba. Ntaba, voilà. Gloire Olangi, tomonaka mpe bandeko na biso bafere bahéritier. Est ce que opansaka un jour, opansaka un jour, tomoni mpe bozala ozala na affaire moi trop, moi conseil ezala te ke sala mpe mwa geste ndenge moninga no Fally asali? Maison mère, il y a de ingratitude eza trop. Si tu veux rester avec des musiciens qui sont quittés chez Wera, ne parle pas de Wera. Quand tu parles de Wera, comme très très Wera, tu mm. Mais moi je dis, je suis clair. So on va misa Wera, toi on pas Wera. So on va ne Wera majorité. J'ai pas dit que tout le monde peut faire Fabregas, de plique, bazé belé, baloba ba Wera te brigade. Brigade ko yamba ye. Brigade benga biso to solo to benga peu tout à l'heure. Ouais, to benga. Brigade première réconciliation ça na Wenge. Un téléphone nga. Sarbati, Sarba na poto. Na esenga biyaya. Eh, ventone, yo Sarba, ventone na makambo. Na quartier la te mpo yoloba govanda pa Kofi, mo préféré ando vanda na maison métro. Vento basololo na téléphone na nga na brigade. Première réconciliation, bakako na téléphone na nga na Ndiaye. Deuxième fois na téléphone na nga brigade. Sarbati maza motu mo na Wenge, moto akoyina Wera eza se brigade. Pourquoi alongwa makili etanga na porte la zamba? Mais lelo abi Wera sone napesi mbote, Kofi Olomide napesi mbo, aboka bato nyonso. Lelo Ferre abengaki petit maboka Ferre na nzembo wana. Ferre Gola napesi eria maboche Fally Ipupa. Tu vois un peu l'émission de Wera? Quand kiche Wera, tu parles de Wera, amoni yo ndoki, okokomisa ye dragon, okoboma vie na ye. Ce sont les émissions qui quittent chez Werrason. Yo nayebisi bango, omoni pembo Fabregas aso na Wera, ezali nango ku Fabregas te, ezalaki na mosu héritier oto Ferre. Mais lelo Fabregas aboteli bango makambo epa Kofi. C'est Fally Ipupa. Voilà, alors Gloire Olangi, tomoni vraiment pesi analyse ya bien. Est ce que bakoreconnaîtraka Wera kaka soki Wera akufi nde boyo abengeke papa? Fally alobi yango, toyebaka toza bomoye teke soki akufeli bavete obika azalaki ve nanga te. Mais tomoni Bill Clinton asali émission moko pena ya bien ya koreconnaître que non. Bill pa bungaka. Voilà, Bill abungaka. Trop pouvoir ya buzoba. Papa Lutumba e babengaka otane bana bamelo bakangeli o porte. Nyonso naloba na Wera nso, mais il a compris aye moko abili bumu eza na nzala, eza na besoin ma ya conseil Ya te. Conseil te, voilà. Akomprendre ke bana besoin mpo balia ntango alie na comme le Bill ake na Wera lelo wapi na sens no chrétien Wera po wani asa makambo na ye. Yo nasa ba J3 bo perdre J3, sala carrière na yo comme un frère en Christ, lokola frère na biso David Conjacques akomi frère en Christ. Yo, quand tu parles makambo makambo makambo, non, parce que bobeta masolo na bino ta bolongwaka pa Wera, ma papa Wera babanda baorchestre mosusu, bokenda bapoto te mpo ya nini? Danger. C'est le sram auta pa dikeron kenda poto. Jamais kuna po poto ezalaka te. Babenga papa, papa Mapasa, babenga soki nani, papa, papa, soki papa nani, papa Lopango, parce que tu étais chez Wera. Aujourd'hui, on t'appelle qui? Voilà, alors Gloire Olangi, tokomi na biso na suka. Nayebi ke ve na nga Patrik Mayangi, Richard Yaweli, Kolo Versas, en tout cas Prince Yaweli, bambote ebele, sœur Nathalie Neymar, Adèle Djoko Bagou Danger, sœur Pauline Lumumba na Genève. En tout cas, sœur Pauline Lumumba na Genève, merci mpona baconseil ebele opesaka biso. Vraiment toyokende na biso na suka. Vie na nga Jimmy Belau, vie Luison Mbata, bozolanda biso, boss Junior Mawete mpe azolanda biso. Gloire Olangi, tokomi na biso vraiment na suka. Conseil nini okopesa Bibi Kapinga? Eh, napesa conseil te. Message asalaki wana eshokaki bato, bato ebele vraiment basepeli na message. So Bibi conseil mwa lokwa neti kongo lamba ye to nini boni conseil na opesa nde ya Wili Moshene. Ya Wili na koloba nde ya Wili, tala nsima, zonga motu fale api petit na yo, luka petit no bosolola, benga na téléphone, tu as son numéro privé ya WhatsApp ne ya France to numéro ne oyebi ya Airtel to Vodacom. Fale azalaka ne toujours en ligne, soki okomeli asepeli arépondre na ye, azalaka ne bongo. Benga ye, bosolo tanke mpe talisa petit no bavérité mosusu, fungolela ye motema mpe na ye. Soki elo mwa Wili, bato tomo baboko na babuzo baécarte bango, kufa te logo te mascotte akarte bato ebele par rapport ke bapotaki biso pa motu moko boye ve kotia comprendre ekema ebele ojojo ngona na bapote buzoba aza te. Baza ebele, bameme Nzemba badizo na mon agence, baza ebele. Avant nakoma likambo ya bibibi, napesi nao merci na tonton Lusanga, merci na le bon Jack Tobanoka, merci na Yale Dynamo, Fabrice Nseka, merci à Noël Okito, merci à Maël, pourquoi pas aussi à Alain Delekela, merci aussi à Maman Mili Nzemba Malolo, ya Maman Lolo Loksa congolaise, ya Jolie Musunga, Sylvie Mbembe, bato balinga ngai, tonton Lusanga, je te salue, elle vient na vraiment Jojo Ngonda, mais la avantageuse. Je dis à Fally Ipupa, il faut comprendre que aux étoiles, étoiles étoiles eza na na français, hein, étoile eza na français, na hébreu eza Esther. Esther, soki okende biso tosala littéraire, babenga yango Stella. Soki tokende na mandenge ya lingala, eza minzoto. Tu comprends un peu? Star, star, voilà, en anglais c'est star. Fally pour aujourd'hui, tu fais la fierté de la musique congolaise en dehors du pays. Fally, lelo sotali 10 ans passé na yo, 12 ans passé na yo, eza droit chemin, hein? Droit chemin. Droit 12 ans, chemin. 12 ans passés. 12 ans passé, droit chemin. 2006. Soki otie 15 ans passé na yo, eza Quartier Latin, Latin. Eza pharmacien. Omoni, soki otie 2000, totie 2000, 2010, eza attentat. Tu vois, soki ozotema nde bozotema so na Quartier Latin, tu vas comprendre ozalaki nani. Nde bozotelema bino nyonso, botemi lola mwana deo bourreau yo oyeba. Si une personne te dit que onika baketch, c'est le passé. Aujourd'hui, tu es Fally Ipupa. Lelo, quand tu dis que je suis Biso tokenda bazo bachance ya kovoyage bamboka mosusu. Je vis au Congo chez Fally Ipupa, mutu moko ayembelanga na Dubai. Fally ndumba makasi, zela nanu indien. Oh. Ayembelanga nzembo ya Fally, image eza na tiango na bainternet. Zela nanu Fally, yo ndumba makasi. Il connaît pas Fally comme ça, mais ayebi banzembo ya Fally Ya Ipupa. Fally. Tu vois? Un étranger azoyemba yango très bien. Nga na Dubai te. Voilà. Dicap oza étoile, oza Esther, oza méga, oza minzoto. Il faut ndima moko. Je dis que le non star yo sute yo koma likolo, okomi superstar, parce que tout le monde, quand parle de Fally, baotala ye. Tout le monde finga de Fally, on le regarde. Aujourd'hui, si ton frère Fabregas, il dit que soki asalaki yo mabe, limbisa ye. Si tu reconnais qu'il y a un moment mpe Fabregas, il t'avait blessé par rapport à banini, moi je te demande que par rapport que petit no ya Banda, par rapport ya Jean-Marie Lukulas mpe par rapport ya China Mbenza, limbisa ye. Eza baerreur ya vie oyo asalaki. Kozala mpe mobutu mobutu makasi te par Faut rapport pas. ke mobutu ndoko ya Fally, mobutu ndongo bakende nini, ke tu es très catégorique. Voilà. Tu vois, Fally, il est comme ça. Tu beta des cara babilo mosusu, babilo mosusu, otala ke totala boye, oza lokwa aigle neti so na okosa Fally. Non. Aigle aya likolo, otala na se. Dicap oke mpe likolo trop, yo moko fo luka ata motu moko boye. Asekondaka Azala mwa mpe pembeni. demi. So oza le premier avec 98, luka mpe motu mpo mpe deuxième avec 96. Mais soki mpe alobi acd bongo, omoni teke lobi acd lobi. te, mais ezala mpe lelo so Fally aza te, lelo moto toza su na motu te. Mais le lelo oyo, quand on voit de Verambo, on voit de Koffi Olomide, devant maman de JB Mpiana, ça fait du bien. Mais lelo oyo Fally ye moko. Mais mpo moto aya accompagne Fally, ezosenga mpe baeffort, ndenge baya na biso awenge basalaka baeffort. Demande moi quoi, sobi ke moment ke Wera nsona ata Koffi Pupa ata Wera poa. Ah, voilà. Avant kutu Wera alonga carte, alonga BCBG, aloba boye: "Exaucé, fille ya papa, dis-lui kibwisa Pipa. pipa." Voilà. Wana Wenge ezaka ensemble. Mama Tiala mwana sutena Wera na suka. Ouais, basutena ndenge moko. Papa Papa Wemba Wemba mpe asutena asutena JB. JB, voilà. Comme mpe Fally lelo bape nga mpe naosoni Fabregas, naosoni Mundi, mpo Mundibo ayebi nde koyemba te we. Alors, Gloire Olangi. Sisa no bana Fally, Mundibo ayebi oyemba te ana bagénérique sikoyo ezala barumba ebele. Comment teke vide rumba pa Mundibo ya makasi, okobena mpe déplique bale Bogart baza bato ebele, esalo kitoko parce que oza Fally, il capte la merveille de art de art, le professeur de nini. Lelo obi école, école ezalaka na baclasse. Tomona mpe ezalaka na classe A, classe B. Tomona mpe moto na première CO, cycle d'orientation, moto na deuxième CO azali troisième littéraire, troisième maths physique. Yango babengaka école. École. Parce que Fally, quand tu parles de l'école, tu es seul. Nga na ozala mpe d'accord te. Voilà. Na préféré école na yo ozala mpe na baclasse ebele na kati. Na baélève na kati. Je viens chez Bibi Kapinga. Bibi Kapinga, tika nokomba Fally. Tu n'es pas de Bandal, il faut accepter que oza mwana Bumbu. Eza commune na kati ya commune ya Kinshasa, bana Bumbu ya poto, je vous salue. Ndima d'origine na yo sikoyo outi. Eza mabele na bino, oboya yango te. Bumbu eza commune lokwa Kitambo, lokwa Bandal. Oh, Mais biso kutu bana Kitambo toza nde na babubaka Liondo, bamulos kanto bayigela coiffe. Biso mpe na makambo awenge etali biso te. Biso nde Dudu Kibinda nde. Ndenge akweyisa mpe miziki, tofingaka na biso kaka Dudu Kibinda na biso, mpo nga na bando ofinga Dudu Kibinda lelo ti lobi mpo akweyisa miziki. Tara mbunda Dudu. Ah, il fallait Dudu Kibinda alamuka mpo biso mpe tozala na fierté. Docteur Njadi te contredire nga te ve Dudu Kibinda. Parce que bino bana Bumbu boza na ve na bino ve Defao. Ah. Ne biso na banda toza na bajibe, toza na bawera, toza na bale Makaba, toza na Bafali. Bafally, toza na bato ebengiringi, boza na Ferre, boza na Bercy, boza na Kaluji, boza na Bill Clinton. Faut za fier. Parce que babe ba leader na bino Bibi eza nini? Lokwa biso mpe na balwambo. Lokwa lwambo biso lokwa Bandal falaka ba question nataliki Bandal. Ata aza Fally abitu Bandal, on va célébrer. Aokumisa commune na ye. Ferre mpe un jour kumisa Ngiringiri. Bibi banda osala promotion makasi. Parce que yo mona Mais nalobi ya, bato koma bandimaka Bibi Lemba na Bandal. Mokoji be ozongela commune na ye soki yo otelengana. Oh, obi? Mokoji be ozongela commune na ye. Bobi bavanda na Jibe. Opo Jibe mpo konga mpena mosu mpe kamona mo mpe po Jibe ayaka nde congé na Dibaboma. Ayaka congé na Dibaboma. Siko mokolo aluka commune na ye ezali Gombe. Mais bajibe aza mwana Gombe te. Na mosu aluka josa Gombe kuna nani yango azala mwana Gombe, bajournaliste. Aza te. Te, bazali. Baza mingi Alendele te. bana josa Gombe ni oyebi. Alendele yo mwana Gombe. Josa Gombe ni oyebi mwana Kali. Po alendele mpe. Kaye ye ti. Alande yo kola na Gombe te. Te, ye aza mwana Monga Fula. Yo mwana ya Kimbaseke. Monga Fula. Alende moto ya Kimbaseke te. Monga Fula. Ah, ok, c'était Mama Mobutu. Omoni, mokoji basutuka babi te faluka mabele mame. Yo okozanga commune akumisa mutu. Profiter na vie de fao par rapport que Kenya c'est bon, poto c'est bon, moi na commune na Bumbu. Bilamba makasi. Nga ko vie de fao na na mona banda batindela ngai mo bilamba. Ah, Boyo mona commune na ye, pona oza complexe commune baninga bo. Bibi, olati lokwa oza lokwa lesbienne ba mama batu. Yo te ba mama mibali te parce ozala lesbienne. Bete masola ba bete masola mibali te. Eza masolo ya bino. Yo faut beta masolo baninga no ba lesbienne, nayebi te loka ba lesbienne na ba mission oyebi. Parce que Fally ane mwa mobali. Beta masolo Fally na nde nini. Yo nde mona banda te. Ovanda na ntiri ba na biso Dede Amouri na ntiri pa Dede Amour par rapport katikelo esiko kende olala. Peut-être olobaki mpe ah, aza na mobali moko soki na kati ya C'est bien. wana Akosaka. Papa chéri, olobi biba panda kosonka bimaka na yo. Parce que na misu na ngai biba asolisa nana boduka nga moko Oh. témoin. Na Na asolisa na conférence nini? de presse ya ya nani ya Adolphe tozala biso akosa ke oyo ebetaka na JB nana bi te loba vérité mobali obimaka na ye bi bakatana. Oh. Nga nazala tozala bajo banga to ba Isaac mai biso nyonso mayele Adolphe kuta benga tina telefone Adolphe abi poni bosali bongo bibi akenda kosa na na boduka makampa JB ko nana boduka ofinga JB na kati ya restaurant chance nga nazala Nana alingaka JB nga makasi. nazala nana oti na voice pa papa chéri nga papa chéri nga nazala bibi aloba mana papa chéri JB papa chéri ti akota makasi makambo mpo alobaka ye abimaka na yo pourtant abetaka na yo te. Bibi soki vraiment obimaka na JB, pourquoi otambola makolo vanda na bon marché ndako moloka bapigeon to ba vérité? Ah oui, to ba vérité bibi ofinga. Afandaka na ndako ya mabe. Na bon marché obiango te mokosi na oleka belanga na baba na butu bo ndako yango ozangaka courant heure nyonso. Oh. Ah oui, bibi na préféré noganga obeta masolo ba JB maka biso obika JB aza bon bon genre bacréer lo Range Rover nouveau modèle esala biso bien ketch te Range Rover preuve ane parce que olekisa ntango na babêtises okotama babuzoba sa masolo na yo beta masolo na yo esala bien tant que lesbienne ke nango bongo c'est bon. Oh, lesbienne lisusu. Oh, yo mpe lesbienne lisusu ebimi. Yo mona bafoto nene azala te bibi so ofingaka na oregretter parce que wana po bilamba Eh. wana po bilamba makasi. Donc ye bilamba esimbaki te. Obomona bafoto nene te. Akozala mpe sportif te. Ye nde oyeba. Voilà, merci, merci mon vieux hein, Patrick Mayangi. Nayebi ke mbongo kala te ezoya, code ya Patrick Mayangi ezoya kala mingi te. Merci mon vieux Richard Amelel international. David Lutete. Ah, David Lutete aza wapi ko David Lutete? Aza bien David Lutete. Sa difficulté financière. David Lutete, merci à boss de boss Junior Mawete, patron. Donc ikolo ba avion ebele na kati ya Angola. En tout cas boss Junior Mawete, ah, bapatron boye basalema nano ebele te. Natikeli yo mabanga te, natikeli yo bwaka mabanga tati émission na pezaka motuna. Voilà. Yo moni générique ya wata ndeni. Te, esimbi te wana pene bato babina bango te mpo nayebisi mutu nga nabatami nayebisi kaka barman tia yango nanu matisa volume nga sikoyo nakengela ba nama bato pena basimbi mitu boye nga alobi oh bapire bato. Tozonka na ya kusangila Nzambe uya kusangila. Omoni wata azonge bandimaka afali oma mikolo système ya mushashino kaka. Omona pena bozonga kaka bato, bozonga kaka bato. Boni pati oyo refi. Eh, ngai yako nabelama kwanza te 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 te. Merci beaucoup ezalaki émission ya Ken hein. Ken, merci pour yambinga. Merci vraiment Gloria. Ce sont billets par ya Tabu Fatu. Tabu Fatu. Oh, ye nde akufa ete. Oh, akufa ye Neli Bomei nalati pa ya Tabu Fatu. Merci à Azai na mwana mva masolo. Ah, ya Tabu Fatu, nasali confusion hein. Ezali Neli Bomei donc nasali confusion. Bana Natalaka. bana moto epela oye, je vous salue là vous êtes. Babi biso tout système kaka ya handicap olati mwa moshashino esalaka mwa bien omona te mikolo système atambola na basaki eza te. Babi beta na eloko na. Non, wana ezalaka donc ocomprendre sikoyo héritier kuna danse eza te, cri phare eza te ke o bato cri phare mombo eza te. Oyo oyo ya nini? Eh, donc oyo eh? Fally aza makambo, Fally kolo masolo. En tout cas merci, il est claque, il est claque nyoka. Glo olangi nayebi te. Adèle Tchoko Bagou Danger, Patrick Mayangi vie na yo. Patrick Mayangi napesi mbote ya jeune Muswahili, je te salue. Bana à Londres avec Gauthier Mascotte, je te salue. Papi Parfois, Kelly. Papi Kelly, napesi mbote bato balingaka biso, je vous aime tellement trop. Désolé, mon agence privée, bato balingaka biso, moi je vous aime. Maman sociale, maman Namona sociale. site moko boye, Gloria asengaka o site na nga bosabone, ezala site ya nani? Nga yebi ta. Oh, Ma Grandeur. Nayebi yango TV te. eza ya yo te? Ma Grandeur TV. Mais oui. Eh. Ah, nasalelaka ye nde pub. Oh, mais yo ebimaka neti ya yo, bato bakoma kota neti mwa confusion. Ah, Oh, nasalelaka ah, pub. oh, fi oyo alongwe mpe alendele. Nayebi mpe su te, ye ekozala, oh là là. Koma alendele, mwa mwasi azolongwa kuna, ifale papa asala lelo publicité, yoki ozwa seke ofi yango aconsidéraka koleka alendele. Ah. Nga na petite sœur alendele. Ah, ok, merci.